Merci, gloire, merci, Nabalandia. Océan du Congo, chaîne Nabino, chaîne Monene, chaîne Oyo. Et puis Sarabino, ba information, nata réel, Ndengeboyebi, Ezali, Wabino, résistant, Bruno Mimbenga, Oyo Bounaebi, Sarabino, Nabanda, Kouebi Sabino, Ope Sabino, ba information, ba activité si terrain, tout ça la rapé, et puis, ba information, Oyo Tope Sarabino, na Océan du Congo, Isalaka. Information, il y a sûr, et puis, to traitaka pour que Congolais bisika zali ayeba ko kozwa éclairage par rapport à mazali kolekana na kati ya mboka na biso. Qu'est-ce que nous allons rencontrer aujourd'hui? Lelo bande konangai bino nyonso boyebi situation eza ko se dégrader du jour au lendemain na est ya mboka na biso. Makambo ya port ya banana, makambo oyo boki lisanga bonganga ayoki oh non transition, aso proposer transition. Il faut que Nenango, mais Félix Azana Moutou Yamboka, côté Oyoboé. Fayulu n'a pas confusion à Azanango. Les lots Oyoboé, Fayulu la côté ici, Kabiliste Nakati, il y a la Mouka, soit-disant la Mouka Oyaye. Mais biso tout Oyebi, et Tikalaki 3 jours pour que bateau ya la Mouka coordination, et on a la partie politique et nouvelle élan. Mais Bande Kunanga, il y a Kamwa, la Mouka, Oyo la Zolo Belango, la Mouka et perdre subsistance même Nango. La mouke komi biloko ya liyoto. La mouke komi loko la, Fayulu a komi loko la. Et loko eza les choses na valeur te na miso ya bato. Ya mwana makambo to kolobela parce que na bisa bino ke Fayulu azali élément très dangereux depuis 2020. So bo luki be mission na ngai, bo mona ke na banda ko dénoncer attitude ya Fayulu. Na banda ko dénoncer attitude ya Chilombo et puis na ko dénoncer attitude na biso ba résistant, na biso peuple parce que Batouana bazali sous batou oboué biso to ko kamana ba moti parce que soki bina bozo c'est là que botombo ami ou bien élévation à Congo ezana maboko a Fayulu na zo bisabino bo se tromper soki pe bozo c'est là que élévation ya mboka Congo ou bien libération ya mboka Congo ezana maboko a Chilombo peuple congolais bozo se tromper parce que Fayulu c'est un traître collabo ozu Tshisekedi collabo ndenge na banda ko bisabino lelo obo naza fier ya kotuta tolo. Parce que biso tozo de bisa peuple mboka so kende mais Fayulu azo me biso na ba distraction. Tshisekedi azo me biso na distraction. Au moment où bazo boma batu na est mais Fayulu na Tshisekedi bakena ba feti kobina. Koto ba Fayulu azo bina na feti ya Didier Mumengi. Koto bo Chilombo ko bina feti ya Semeki na ya préfeti ya Mama Denise. Et comment qui tourne a fait il y a des quoi Denise il y a qui va faire qui a on a Romeo Golf. Il y a on a la zone tout na vraiment basoda o basimba vraiment minuki. Tangu bozo mona biloko ya boy. Ezolo bela binoni. Biso peuple tangu tozo mona biloko ya boy. Fayulu Musane ko bina kana ba fête ya mariage, Chilombo Musane ko bina kana fête ya mariage. Siko bo nani bino peuple bozo tiela motema. Et ça passe na mawa. Et puis nous quand ça fait là comme sous président Mboko. Ti faut la sali ba erreur na parce que faut la kena ko bala mosi ya étrangère, mosi ya camerounaise. Ndazo pusaka faut kena ko lukambongo, kena ko zambongo pa Kabila, kena ko zambongo pa Félix, kena ko zambongo ba Seti Kikunye, kena ko zambongo po mosi na ye azana besoin ya mbongo. Faut la sota le terrain na biso peuple congolais ti. Ndenge moko kwa Félix azo sala. Félix azo sala kaka Ndombolo ya ba Rwanda zobina yango. Nzemba ba Congolais ebetaka lisusu te. Ekoma kuna kaka nzemba ba Rwandais. Ya mwana bande kona ngai na bana koloba makambo obo biso peuple toza lokola soso balongoli ba plim. Ba bokele nguba. Abosane douleur na ye. Mais azo préférer na nguba na po alia po azana nzala. Eza eloko ba politicien congolais bazo sala na kati na biso. Lelo oyo boy Bunagana wana bazui. Jean-Pierre Bemba il semble que yambaki basoda ougandais. Oh basololi na zuna no source crédibilité pour na couper sabino information. Mais naza ko yebi sabino Bemba na Chilombo bazana même schéma. Bazali loba moko pona bango Bunagana etika la kune pa ya bato wana. Pona bango force ya ESN mudoza na force eza na makasi eza na bopikiliki eza na makoki ya kotika la kaka wana pona kobatela mboka na biso mboka nini na monde obino boyebi bandima kozwa pays na bango
ou bien portion mabele na bango ba pesa yango pa bamboka bapaya. À part na Congo, pourquoi? Parce que nous avons des dirigeants médiocres. Le quoi ba Tshisekedi na ba Fayulu. Fayulu ça faux leader. Lelo oyo boy, Fayulu par manque d'argument azui ba set kikuni. Azui ba presse penge. Azui asia kabiliste o Simon Mbongo. Azui ba dignitaire ya PPRD ya FCC o basaki na Kabila. À côté si bango na kati ya président moi la muka. Tala la muka o Fayulu azolo ba perdre na valeur. La muka c'est lo Fayulu. Batu na tu ezaka batu ya Kabila non? Sikoyo boye toko resi ndenge nini pona ko libérer Congo. Ya mwana bozo mona bandeko na nga ya papa Honoré Nganda bandako wa non Fayulu c'est un escroc. Batinda mbongo tanga na bandako dénoncer makambu oyo ka Kabino bandako finga nga Mama candidat keka kufina nute. Batinda mbongo. Bateka même ba mapangu. Po Fayulu akomema peuple na révolution Fayulu aliambongo wana. Bandeko ya pare ko batinda mbongo pa baniko maingeli bazo bambongo wana basomba ba mapangu na bibwa epenga somba mama pangu koto kuna pa na bango donc bozo mona ke batu o bino bozo sila bango confiance baza batu balingi boka te nyango bomona er moko na kondana nga isusu ba diaspora te parce que total kaka depuis 2019 on de ba diaspora ba mi pesaki bazo bundana nini to soutenir bandeko or Fayulu azaki ni traître Fayulu azaki ni lokola nani espion moko Kabila chaki wana po ako distraire peuple lokola donc mandat mobimba Félix Elekiboy Fayulu amemi peuple na la distraction na mabina na makambo zanga mutu na makelele mutu na makolo cette icône va représenter quoi mutu boche wana c'est kabiliste wana il va représenter quoi Fayulu likolo le koso ya mbongo tala Fayulu bisika suki to bisaka bino tozotika Fayulu po biso tanto bana koloba bato bana mona biso mabe to tika Fayulu akoma tina buzoba ya Fayulu na Tshisekedi e komona na miso ya peuple puis na monde entier bakoyeba ke non Fayulu na Tshisekedi bango to baza nul sur le plan politique, sur le plan même ya mentalité na bango, sur le plan même ya idéologie na bango, Fayulu est nul. Chers Congolais, nazoloba awa bo tant que jeune, on nazomona danger pour na biso. Nous devons nous lever. Totalement. Tant que banda ko makambo aseni awa boy. Denis Kadima za ko enrôler bana 4 ans. Denis Kadima zo ko enrôler ba mineur. Lelo oyo boy, Denis Kadima zo bima pe na courage ko ya ko barona tout monde to réfectorer ba to wana to ko effacer bango. Mais ça biloko boy il faut peuple déjà noter les melango. Il faut peuple déjà azo makambo na maboko. Na Fayulu lelo banda ko ba mozito li bona Fayulu na mozito ki a trahi parce que Fayulu yo wana ko ti ba kabelisi na kati wana selon la muka na ye. La politique qui est congolais. En politique congolais, c'est ridicule. Tout ne fait le motuna simple pas journaliste moi il y a Radio Kapi, si c'est Radio Kapi Top Congo, il laisse la place na charlatan au Nico Maingela pour répondre. So bino bozo kanisa ka banami, bisika banami ke ba vandi lokola fa la vandi na baninga na ye wana bakenda ka ba garçon de course na ye kulukera ka bango banami ke wana. Vous croyez que Nico Maingela ko bisa Fayulu ni? Parce que Nico Maingela kenda ka kolukela ka Fayulu ba petite wana ya moite mete wana bazo bina bazo sepela bazo lia mbongo. O bande kuna biso ya diaspora bazo bundana na se ya malili bazo bima ba 4 bazo na besoin ya mboka na bango kenda likolo bazo tinda mbongo wana esunga pona bitumba ya république. Mais bazo kenda kumela ba tembo ba castel ba Fayulu na ba Nico Maingela na ba epenge. Ya mwana makambonga bana ko ba ofingi ngai na kozongisela o pasenga za banque te. Peuple na biso na esi ona zo kufa no. Na kwa mutu insécurité, est-ce que bozo mona fola zo sata manifestation? Et puis bozo me biso, ye wana nini leader atana Kabila te, aza maboko pembe. Na nga biso no fola za maboko pembe. Bongo mbongo André Kimbuta kenda pesa ka za mbongo ani. Fayulu ba ona mama Charlotte député auto ko kufa député na décidé. Avant maman na kufa moli moné pe manakima. Ba so na pona jipe palissade. Au lieu de monter misa peuple to bunda combat. Nzambe na ngai. So na kanisi ba sacrifice nyonso nga na sali. Oh lelo oyo boy. To komi pembeni poto se débarrasser na ba malfaiteur oh lokola ba Tshisekedi na ba Fayulu. Falo zo mema ka peuple na distraction. Lokola kino pa sa mutu ya sentiment. Alors bima pa bandi ko kumisa ba kabeliste. C'est regrettable. C'est regrettable cher Congolais. Yango nazo senga na bino bande kuna ngai. Ba mama na ngai
bo soutenir biso bana na bino Fayulu azana biso le soutenir Fayulu nenga zali wana bolongola na bino bolongola bino espoir ata lelo bozo inangai mais lobby bo mwana nazaka na raison parce que nazana na raison makambo na baka na 2020 yango ko kisa milo na 2023 non que Fayulu azana Kabila nani akotia ngatembe soki nga ba suspendanga te banda ko dénoncer politique ya mabe o Fayulu azana ngo bande ko nanga tango kulutu nanga bokecho azolo bake Fayulu aza mutu mabe bomo na bokecho atanga te siko ba Fayulu bo bake batanga siko tala bisika basuki bako suka kana sani ya Kabila tango mama Olive Lemba zo bake bokata la soki na dia na sani na ngate yango mona ni lelo boye no yango lelo oyo boye monde entier et monique Fayulu aza na fufu o eteba fo leader tango ba komanda eso bazolo ba awa que Fayulu aza kolabo bato ebele bino ba eso bozo sala cop bato wana bazaki déjà na longueur d'avance bazo mona ke Fayulu oyo boye il ne vaut rien Fayulu c'est un peureux Fayulu c'est quelqu'un oyo boye ayebi ka kofinga ba bêtise tango afinga Félix Musane kolanda bana mike mais Fayulu passa la kango banani basaka makambo eza baniko maingele au moment où peuple a souffert, peuple a zangi mai na Kisasa, peuple a zangi kura, peuple a kufa na est, bunagana bazu yango lelo o bonde na zolo ba aboy, masisi wana pe bazu yango. Bo tianga tembe. Yango nazo senga na bino bande ko na ngai. L'air est tellement grave. 2023 o be ko sala 2023 au PSK, au PSU o bo PSU mbwa aboy. Parce que biso tout ça ba résistant. Tous les bateaux batke na côté à bloc à Tshisekedi. Tous les bateaux baké na bloc Kabila. Boye bango déjà ndé bosana biso peuple to traché. Mozito zaki na raison. Maka mozito banda ko ba yango oyo bekokisami. Fayulu est avec Kabila. Tshisekedi est avec les Jean-Pierre Bemba. Siko boye. Na bango tout misatu. Fayulu. Fayulu Tshisekedi, Mozito na ba bloc wana. Fayulu est avec Kabila. Tshisekedi azana ba Bemba, Mozito reste avec le peuple congolais. Nani siko trahi nani. Nous avons des traîtres na kati ya République. Yango nazo benga bino nde boyebaki il faut tozongela ba activité anzela ba tubele bo tunanga mais prino bosa sur le côté. To ça le côté parce que to lo baki bande ko bo soutenir biso na biki bosa dessus. Vu comportement ya Martin Fayulu ko li mbongo ya Kabila pour bana ko embrouiller peuple congolais ala li peuple congolais pongia ba bébé. Nenge papa tient Tshisekedi banda ko sala mais boy ba ke to timbeli déjà bino biso peuple congolais to fungole biso to ko sensibiliser peuple congolais ba kinois na ba itandwe ke tout eza na internet eza na ba ten o ba chaîne o boy zoza ngo awa boy to ko sensibiliser peuple tous les mots to ko mona ene longi ya Fayulu ennemi na oye wana tous les mots to ko mona ene longi ya Tshisekedi ennemi do longi ya ennemi na bino bango wana bomoni bango bandoki ya république lelo o boy bomoni bango Port ya banana à nos profondes depuis Tshisekedi a fait sa promesse. Champion a promesse. Et que si le lo combien d'années 2 ans depuis Bacha Pierre Tombale. Ake okosa ba kimbangiste oh non, na e pona litu ya papa Kimbangu. Est-ce que Kimbangu a besoin muto ko tient Tshisekedi à honorer ya komisae a fait sa journée fériée. Ba za ko sekabatu. Et puis ba kimbangiste bozo sepela. Parce que le koso ya mbongo ne komisi biso tina ba niveau obo. Papa sima on mérité te kana azwa ba honorer pa Tshisekedi. To bana ko pekisa bana Lumumba abo. Mutu wana botika ye mutu participer na liwa Lumumba. Papa na Etienne Tshisekedi. Bomona nde ba imira ka papa nani bana Lumumba awa na échangera. Po bino bolinga pesa biso réseau ka kala bolingi tango to kufa nde bo bana ko reconnaître que non résistable Bruno Mimbenga mwana na biso molobeli na biso azalaka na raison mais donc quoi toza na vie boye bolinga ko croire que non ennemi ya peuple congolais na minute oboye ezali Kabila Tshisekedi na Fayulu bon le kosa mbongo c'est ennemi Fayulu Fayulu a mi kundi politiquement Fayulu asili parce que a se rappeler na triomphal makamto peuple alobaka bo trahi bisote o ako trahi mbondo kolandai bo mondenge monde landi Fayulu Mbondo irandi Fayulu Fayulu akome mitelengano likolo lokoso ya mbongo yango wana nazokene na kosukisa numéro na ngezali wana plus 243 81 73 11
702. Plus 243 81 73 11 702. Wanande bo komelangai. Merci na bande konanga Allemagne. O bozo komelangai. Merci na bino pe bande konanga ya France. O bozo tindela biso ba message parce que Bruno Mimbenga j'étais mal compris à l'époque. Ndeko yo azana France a komelingai boso ndeko Bruno. Merci to sepela kana yo poza mayele. Fayulu aza ko distraire le peuple congolais. Merci. Donc là qui encore Papa Michel depuis Allemagne a komelanga awa bonazo mona message nae. Donc biso to kolemba Fayulu te parce que ça venir na biso nde mutu za danger. Biso to kolemba chilombo te parce que biso nde mutu zo perdre mabele à Congo. Beaucoup me la biso na numéro wana. Supposant na quelque chose na yo parce que to so banda sikobo serré sikobo ya kokene ko luka ba mukuna kokene ko luka ba pasteur wana médiocre wana bazola lisa peuple congolais pongi. Comment est-ce que mboka za sérieux mboka mobimba gouvernement bomimba ba pourriture oyo boye nyonso ba travailler na Mobutu ba ke okota na kati ya nyonso dit sacré programme na bango ezani. Ah papa Michel Azoko Melangai. Bonjour ndeko Bruno Boni Sate. Oui papa Sate sanga bien. Vraiment félicitations pour na courage na yo. Merci. Ndenge ozo telemela Fayulu pour na problème ya lamuka na sepelaka na yo mingi pour na analyse na yo tozo zela mardi prochain pour bo kita liboso ya seni et puis bo tia fait liboso ya ambassade à Ouganda. Ne lâche pas. C'est papa Michel depuis Berlin. Merci papa Michel. Biso to ko lâcher loko mongote parce que soko to ticket loko au Congo oyo boy. Ezande biso to ko souffrir. Bino bo vanda kana bino na ba poto na bino wana na ba Berlin, na ba maman Célestine en France, ba maman Madeleine, ba maman Pauline. Boza ebele na maman Florence na Canada. Kuna boza na nyonso mais bozo kamawa keno ba no to tiki na mboka. Il faut batu to tele mato bunda. Ya bo monaka. Tozo conscientiser ba chaîne bana baza na posa ba bunda. Mais moyen ko déplacer bango poto koma na bisika ngono ba pine ba nini ba molotov ba nini ba moyen des ans na biso. Isa te to na courage te. Naza courage ne boza ko loba na oui. Isa te que na sala kango na ba analyse ah tina ba terre bon mona ka so to lobi to so frapper. So bo moyen peut être to ba kino to kita na seni to kitite parce que ba moyen de isala ki biso défaut. Yango wana na bengi bino bo sa ba ne massivement na Océan du Congo bo partager émission au bout. Bino bo continuer ko espoir na bino pa Tshisekedi. Na bino bandeko bandeko ko espoir na bino pa Fayulu. Au moni Fayulu le moni Tshisekedi bango to ba médiocre. Le koso ya mbongo mongo tazo travailler pour na peuple congolais. Émission dans ça kanda parce que makamba serré comme na biso biso mon peuple tozo parce que décision pour l'avenir na biso. Plus de 143 81 73 11 702 wanande soki bo bengi biso soki bo komeli biso nde bandeko biso bazo continuer ko komela biso awa boy et ko s'appelle ko malonga et puis soki bo soutenir biso et ko ça les bienvenus 2023 monte ko pe na mboka et puis série ba manifestation kala tête ozongela balabala ingeta